Na balandi nyonso tu, lelo toza na elambeli na biso ya bana poto. Ngai wa bino ser Mami Sendeke. Lelo tokolamba epinard na biso, epinard na biso ya vert yango oyo. Toza na cuisine na biso, elambela bana poto, tolakisa bana na biso kolamba. Natia yango mai esi natokisaki mpo etoka, mpe nakotia bicarbonate. Natie bicarbonate tonango mwa moke. Nazipiki yango, nafiniki yango na epinard na biso. Toza na aubergine, matungulu esi nakataki matungulu na biso yango oyo. Nakataki deux oignon, matungulu natie, naotia na pilipili moko ya mobesu. Toza na mbisi na biso ya kokauka na nini na biso ya poulet na soki na biso oyo esili. Biloko totiaka yango wana, mafuta kaka moke mpona sante yango wana. Donc eza vite fait, vraiment eza bien mpona obeta yango, totia mwa vite fait na weekend boye, olambi vite fait, botota mosala. Eza vraiment simple. Pinard na biso tokosala lelo ya bicarbonate. Bon, ndunda na biso yango ebeli. Nasali bicarbonate mpo egarde vert mai na.